bandeko nanga vacances yango ebandi. Oké bandeko no ona France, ona Belgique, ya ya owa pe Angleterre partout boke ne ba vacances. Okomi kuna na tomo ya ya tukendaka na bana kende sala ba course. Kende na supermarché osombi ilo olia. Bota mona banda abantu maboko polele de vie est comme cher. Vie est comme cher. Bilo est comme cher. Nyon se za cher. Ma pa 1 euro et alors a lu souté. Vraiment na nda ko bato mo sino blo na wa na ba kalki. Suko yo ko yana mukumba na yo. Na mobile na yo. Na bana na yo. On va ni des semaines pa bato. Toki ka na bana na yo. O somelo o te za sonya tande ko no. Awo ima ima vana na eh lipe sili ya ya lipe ya combien ukomi pa batu na tongo kendo sala ba course eko ede konse ya ofe.